ki mutema mabe o ezala nini. Mutu soko leki ki mutema mabe bisuka suko yo komandoki ba okamondoki. Soki makamo mabe leki yo mope na kitoko ya mutu esilaka. Muni so za makamo mabe na kitoko na yo esila. Ki mutema mabe ya bafricain to ke nango wapi. Ki mutema mabe ezo kola kaka. Na culture na biso bafricain ezo kola. Ezo sila te ezo bakama. Ki mutema mabe o ya bafricain to ke nango wapi. Na uti na ba prière na uti na prière na ngai lo biso vendredi to za na biso na prière. Na uti na prière na ngai esila na minuit mais le quoi l'histoire de si ba betele ngango déjà na be no ba bi na betela ki makama mutema mabe international makama ki mutema mabe ekomi lokola kindo kitoye batetu biso ke nango wapi. Na ozala nga bino ta mingi te na okota mamona lisolo na nga ba obo okota obozo kota. C'est pas grave, vous beaucoup tapez na reta, vous beaucoup tenir bo bandila ka vidéo eza nango wana. Leo te ko lobela ki mutema mabe ya bafricain. Toto lobi ba africain to te Afrique nyonso. Ki mutema mabe na ba culture na biso bafricain. Ezalaka nini? En tout cas, tokoti na lisolo na biso na pesi bino nyonso ba mbote nyonso bozana nga na direct. Namoni ve na nga la loi, namoni Patrick, namoni Emezola, namoni Clégie mobala zanga mbanda mo métis noir. Yao yango wana Clégie. Bambote na bino nyonso bozana nga na direct famille na nga, mama na nga, bana na nga, bambote na bino nyonso. Tokoti vraiment na lisolo na biso to eli bino na pokwa lelo to na buta lelo to na tongwa lelo poto bani de journée mo mususu to ekoloba ki mutema be africain zana mutu moko abenga kinga pa betela nga lisolo oyo abenga nga international folo bela lisolo oyo ki mutema be africain folo belango tozo kende wapi na culture na biso ba africain tozo kende pe tozo suka wapi ezaki na ba indien moko boye ba indien wana bayaki na mboka na biso ya Congo bayaki na Congo pona kosala kaka ndenge ezalaka bayaki po basala ba projet na bango batindaki nanu bendie mibale mutu bayaki na kotala terrain bayaki na ko découvrir terrain bongo ba misusu baya po babanda kotonga eloko bazaki nango posa basala endie wana ndenge bayaki bakomi na Congo babandi ko bafandi babandi kolandela bakaba mikanda ndenge zalaka babandi kolanda bakaba mikanda baya kosala mwa mois et demi po bazola mikanda wana ya Congo esenga ki babando tonga o esenga ki mikanda o ba mikanda mboka ndeti ba carte électorale na bango bazala na onso pe carte électorale nde esenga ki na tana o ba no sala ba dossier wana talaka ba indien mususu français ba yebite lingala pe ba yebite ezaki na mutu bakutana ki neka na ba bureau bandako kende bakutana ki na vie mo be wana mutamangala kaka mutu wana aidaki bango vraiment po bazo mikanda asunga bango vraiment bazu ba mikanda tout oyo baki nango posa ba indiana balobi lokola yo sungi biso vraiment tozu ba mikanda o toza nango posa biso tozo zonga na mboka na biso toke koza bandeko na biso mususu tozo ya kotonga awa tokotao vraiment directeur yeloko otonga totonga yo lukela biso déjà bato lukela biso 60 personnes au bako travailler na kati ya société wana so biso to yeme yo ozala directeur na bango tupo o aider biso na kozwa mikanda taka to yebaki français to yebaki po to yebaki français to yebaki lingala te mais yo o aider biso to zuba mikanda wana lukela biso 60 personnes tozo koya po to ya kotonga ba india wana bazongi na mboka na bango après 3 mois baye ko zonga susu na Congo bazongi na Congo bazwa ki pe sika babandi kotonga batongi batongi hôtel boîte de nuit bakomi susu batongi susu na nini yango batongi na restaurant esenga ke ma bato po basala na kati papa na pe kotatikala ki na 3 mois na oba indie bazonga ki pe aluki bato aluki vraiment
aluka écoute 100 personnes pour baba c'est qu'il aura à 60 mais écoute aluki 100 personnes ba congolais pour ka bando sala na ba compagnie wana ba indien azoki 100 personnes tata on loka bando ko sa mais église moko boye l'église yango azoki ma mingi ba frère église na ba sœur bando sala asenga baba mikanda ka ndenge sala ka boya na ba mikanda oyo boya na oyo bandiko na biso ba yaki na ba mikanda po baba ndako sala papa na kuta zwi bango na ba $20 pona ba dossier ye moko teka ba ba kamuta olia na musala na ye tito boite azoki ba $20 o alinga sala yaka na $20 yaka na dossier na yo et comme il est prêt minde ba indienne ba ye ko 60 personnes ba sali réunion na papa wana ba bise ayo to tio directeur ya entreprise oyo mais batu oyo libiso to bandi na batu oyo likolo ba bandozwa $1000 ba oyo ya kati ba ndozwa 7 ans ba oyo ya suka ba bandozwa 4 ans. Ça dépend na musala na bango, ça dépend na métier na mutona métier na ye mais oyo ya suka yaki lokwa bato oyo ba famille oyo ya nettoyage ba onde mutu ba ndozwa 4 ans. Papa wana congolais wana alobite ndenge yo mais balobi kutu yo oza na salaire ya 1500 oya landi yo aza na 1000 sima wana 7 ans oya suka 4 ans. Papa wana alobite bopesi bango salaire ebele congolais ndenge aza boye nde bobandie na 1000 era ko sala 3 mois 4 mois 5 mois 6 mois akolinga so bopa sele susu likolo ya 1000 boboke na bango musika ndenge eza boye oyo ya 1000 bopesa ye 4 ans oyo ya katikati bopesa 150 oyo ya suka azwa 80. Bandeko nanga akitisi bango ko kavya ko kitisa ndenge basala nini babi ye aza congolais ayebi batne o aye na bango ndenga lobi kito kitisa mbongo ayebi tina po yeme zate kasi bakitisi musala pe bandaka te babandi musala 4 mois 5 mois 6 mois bato bandi ko bato banda ko sala bandi ko loba bandi ko yima babi ki biso tozo sala trop to komi ko sala trop mais salaire tozo zwa ezema muke faut to sala grève ba ko sala grève basali grève na bonde basala ki ba indien wana ba bengisi bango réunion bosali grève point bobi musala bosali boye pona ni te parce que tozo sala trop to travailler trop mais salaire tozo eza muke en tout cas ils aussi maintenant bo ba biso salaire po biso beto bandela musala na biso ba indien na ba fandisi bango po basala ki réunion papa na ya ekete bende ba yebise non biso biso poto ba sabino salaire eza après 2 ans to ba sabino salaire to ngato pe sabino salaire na bino ya bien mais mutu o ayaki na bino na musala alobaki salaire na to pe sabino eza ebele to ngato pesa mutu liboso ye moko to pesa 1500 o ya landie to pesa 1000 o ya katikati 7 ans o ya suka 4 ans ye moko alobi mbongo wana eza ebele ye moko akitisi bino oya ya deuxième alobi to pese 4 ans oya katikati 150 oya suka 80 ezaki faute na biso te moi to baza bino salaire na minute oyo ezate salaire ekomata après 2 ans ezaki nde boy salaire onde ezaki boy ye alobi to kit oui mutu na bino ayaki na bino alobi to kit bino salaire to ana choix te poye aza congolais ndeti bino ye moka yebaki tina alobi to kit sa salaire en tout cas epesaki pitopal vraiment na kati ya compagnie wana ndeko nanga muziki ya yango wana epesa vraiment pitopal na kati ya compagnie wana balobi pona nini papa o akoyi ko sala biso boye pona nini ndeko na biso congolais aboma biso boye bato o baza ba étranger ba ko sala na kati ya mboka na biso pe ba yena salaire na bango bien ye abomi biso akitisi biso ba salaire tala ki mutema mabe ya ba africain oyena ni ozui bango no ba $20 kutu bango ba inde batinda ko zo ba $20 batinda ko kaka olukela bango bato yona ni ozui no ba $20 na bato pe comme na era salaire mbongo ngo eza yote e ko uta na poche na yote yote mto ko futa bango ozui okitisi bango vraiment tala niveau ya ba africain côté tozo kende
tozokende wapi na makambo tozokende nango wapi bandeko wana bazalaki 60 20 basilikaki baye kolongwa na musala 20 babito kosala te parce que salaire vraiment malamu na fa na nga na ndako kinaka kolekisa ta na nga awa na kosala te na 80 euros oyo soki mpe na 80 euros na $80 bolimbisa na $80 oyo na kosala na nga te malamu na fa na nga na ndako 20 balongwaki 20 ande balongwaki motema esalaki bango mabe bakebi kota nde kaka ezalaka loka bamakambo yango bamaladi yango bakoma osomba yango na somona na 10 francs 1 euro batekelo maladi okomema moto jusqu'à la mort 20 wana bakendaki baluki bandako ya bikota bazwi oyo esengaki bazwa baye babokeli papa na biso wana maladi papa na biso azalaki na ndako na ye azolia amona kaka mutu agangi mutu oyo agangi apike crise na babemena hôpital boye azoloba te likolo akomi paralysé asali AVC papa na biso asouffri na maladie wana banda 3 ans na maladie wana nde pa komaki déjà paralysé na AVC na ye wana AVC na ye wana belaki na musala ngo pe bende moye ba garder muta maladie bongo ezate balongoli epe musala azongi na ndako afai na ndako ti papa na biso ayaki kokufa na maladie o abelaki aye kokufa mais ba indiana loka balingaki kaka to basombelaki déjà lupangu pesa yaki na ataki bana na ye na mwasi na ye babanda kofana libota ne mobimba bazalaki na lupangu wana papa pe akufi ndenga akufaki bana pe oyo bazwe lupangu bateki ba bien nyoso esili bango yango lisolonga na ele bino bandeko na nga yango lisolonga na ele bino conseil ezaka biso ba africain to biso ba africain tozokende wapi na kimute ya mabe oyo biso ba africain olingi kondima moninga te surtout eza na soki pe na babani to ekolo soki pe 3 mboka 3 mboka baloba lingala totie Congo Brazzaville totie na Angola 3 mboka eloba lingala kimute ya mabe tolingani te na 3 mboka o tolingani na biso te eloko pe towelaka toyeba yango te eloko pe tolinganaka te toyeba yango te ti lelo Congo moyina congolais moyini angolais eza nini vraiment yango conseil na nga na elibino yango papa na nga Mathieu bonsoir na yo yango nga lisolo nga na elibino papa na biso tozangi ye pona kimutema mabe na ye toyebi pete so eloko ni esalaki akidisa baninga ba salaire toyebi pete so ki pe eleka kaka jalousie ki ba okokana ba salaire bando beta na toyebi pete sikotala yango ememi etina liwa ngaka batindeli nga lisolo oyo natunaki camarade na moto zala ane awa aza togolaise natunye yaye yango ki mutema mabe oyo ezalaka na bato mwindu to mutema mabe oyo ezalaka na biso toloba lingala ezalaka pe na bino pe tobenga bino bata bikolo ezalaka pe na bino ki mutema mabe wana abina ndeti nini ngabi te parce que congolais to angolais alingaka te muninga bonga alingaka te muninga lekaye bino pe na mboka na bino ezalaka bongo abina alobi non biso yalaka bongo te na pesi exemple ngabi par exemple mususu na magasin oyo ya ba congolais magasin oyo ya bino ba togolaise to ba bino ba togolais de magasin kangama congolais na congolais na togolaise ba magasin kangama yo siko togolaise oye posomba biloko ba bele ba oteka biloko moko okokota na magasin ni na bango mibale abinanga mais ça clair na okota na magasin nanga na magasin ndeko nanga togolaise na kokota kunanga bipo ali no okota pa angolais te to pa congolais te abino na okota kuna te parce que bango ba ndeko nanga te na okota pa ndeko nanga na tuni lisusu neni congolais moko na tuni soki ba magasin kangami 4 ya ba Nigeria ya ba angolais
na ba Congo okokota wapi na magasin wana boye biso Congolais lobi na ngani Congolais lobi na nga ye kutu a préféré akota na magasin ya ba Nigeria ki magasin ya ba Congolais non ya ba Angolais na tunye pourquoi parce que Nigeria azolo balingala te Nigeria ayebi portugais te mais yo okota na magasin ne pourquoi abina kokota kuna parce que manandimi mbongo nanga ekota nango na magasin ya Niger ki magasin ya batamangala tala ki mutema mabe kote tozo kende bomoni ki mutema mabe ya ba africain kote tozo kende bomoni ki mutema bene to lingana kate pona makambo oyo a préféré na ye akota na magasin oyo bato balo balingala te akota ne kuna mbongo na ye etikala kuna ki mbongo na ye etikala kote pa bandeko ne balo balingala eza bien te to lingana nanu to lingana vima biso batamangala biso to balingala to lingana vima parce que moyina congolais moyina angolais botala bamboka mususu nde bazalaka ba ini tala Togo okomona bango ndeko to soki pe togolais akokangama na ndeko na ye oke pa nani o ba rabi okomona rabi na ndeko na ye oke na Maroc na ndeko na ye mais ere kaka kote na biso batamangala to lingana kate to welela nini na kati to yeba apelo to welela te to yeba apelo to bomana kate kaka kimutea mabe kaka oboyi na yo muninga leki mo oboyi na yo oyini ye kote aleki ngate obude vema ota bebe na physique mais oui aleki yo mais ondima ete ala nini ya bandeko nanga ezalaka nini biso batamangala biso to balingala ezalaka nini to lingana na s'il vous plaît to lingana vraiment esala bien to longola kimutema be o to zana po e bakisela biso elote e longola biso pe elote to lingana biso to simbana ya omoni bamboka na biso ngo e bonga te ba président ba fandi na bakati bamboka ngo bakomi ko konza mboka tina suka parce que biso mono to lingani te biso no ba peuple to lingani te nde to lingani te bon mboka ebonga pete mboka ekobonga pete ezonga kasima to lingana vema ngali so na ele bino yango wana to tika kimutema mabe to simbana linga muninga na ondengo milingaka poso ki ndenge yo milingaka no vema bwende tingane na milingana nga bwena ko ikosala muninga mabete pona milingana ngamu ko na linga pe kosala pe muninga mabete mais so na milingaka nanga te na kosala pe muninga nanga mabe to komi na biso na suka emission na biso lo ngana ele bino yango wana bande konanga isolo ngana ele bino yango na kimutema mabe ya ba africain to so ke nango wapi esikani to koma na kimutema mabe oyo ezo yebana te elo ngana ele bino yango wana ele bino trop emana to komi na biso na suka emission na biso papa na biso aselmu okoti na retard bandela video o comprendre loko ni to yaki olobela to akolobela kimutema mabe ba africain to simbana to lingana ba mindele balingani mundele aotika te mundeko ne mundela kweya rien mais biso bato mwindu to lingani te o mona vande ko mwinda okene na libulu otiki ya dina na libulu ana pa kufa eza bien te to lingana vraiment bandeko nanga emisonga na ele bino yango wana ya malamu bozwi ndeka na lobaka ya mabe bobwaki na lela bino tono so bozaki nanga na direct na moni bato bele bokoti na moni matie mwana pare atongo yo yango wana matie lobaki obenga nga lobi so osisi kotala match ya France mobenga nga pete matie ya yo yango wana matie medi mikolo na omono te medi na obenga o mobala mundele ya yo yango wana na moni susu mobala zanga mbanda so na bwaki ote na suka seke mabe makasi clégie mobala zanga mbanda yo yango wana en tout cas to komi na biso na suka émission na biso bambote na bino nyonso o natangi bakombo te o pe natangi te o pe natangaki bambote na bino nyonso libanga ya laka ya mokolo chaîne ya Benina de International mwasa mukuse boyi sai mukini na yo libanga ya ye libanga biso sepa motoyo asimbi
Béni Africa TV. Muto asimbi Béni Africa TV bomona ba misezo kota ndenge na ndenge papa na ngala mona fumuki mbango vema papa na nga rumela na yo yango wana papa na princesse obena nga matiza ou je confirme matiza ou papa umela na yo vema yango wana papa na nga to petit lisusu mama na biso Beyoncé o akokisi mbula lelo maman ba joyeux anniversaire na yo omela no vema mama Beyoncé mwana Paris to mwana France omela no mama na biso o aboteli biso métis noir yo angwana mama na melo parabenja joyeux anniversaire joyeux anniversaire, maman. Joyeux anniversaire. Botama et l'amour. Botama et l'amour. Botama et l'amour, maman. Botama et l'amour. Parabéns a você nesta data que linda. Muita felicidade, muitos anos de vida. Mama Beyoncé, yango wana botama elamu, humela, mona bana na yo bakoko, noti na 4e génération mama nanga, mona yango vema tolela o trozalaka wana, na krake yo, ozwa idete, et tokumi na so na suka émission na biso, s'abonner s'il vous plaît, tokutana la prochaine na nouvelle émission kaka ndenge zalaka. Bye.